Boyokela ngai mawa. Bino moko boyebi ebandeli ya mosala ezalaka se matata. Sikoyo nde nalobi tomela mai totala biye bikoleka te oho. Nakozonga mpe nsima te vo nakolanda nzela libela. Moto akobotamaka na mosala te oho, kasi nde akoyekolaka oho die. Botikanga lelo nameka nzoto, mosala ezali pasi die oho mawa. Année 60, année 60, eloko ya bino ya koyekola, ya koyoka, ya kosepela na mindule miakala. Année 60, kobanda 14h ti na 16h. Année 60, oyo esimami na ndeko na bino ya mabala de Ben Mabrouk. Année 60, balobi epai mosusu te, kaka na BBFM. Année 60 na Luango, année 60 na Mengo, bandeko balandi BBFM, mbote. Bino nde bakolo, botika nde koseke, ebongi bolakisanga nzela na kolanda. Ngai mwana moke nati bino motema, bolakisanga nzela, nzela ya bomoi. Lisusu mbote na bino bandeko balandi radio BBFM. Lelo samedi 27 août ngonga na biso ndo bino tokutanaka. Hein, samedi 27 août 14h yango ebelami. Tozali wana biso na bino na kati ya émission na biso alobi année 60. Oyo tokobetaka bino ba mindule ya ndenge na ndenge oyo ezongisaka bino na ntango wana, hein, ba souvenir kaka na kati ya année 60, hein, mpona bate bakulutu oyo bazali déjà connecté na baye oyo bazali kozela émission na bango oyo ebetaka bango mindulu oyo ezongisaka bango na ntango wana, lokola wana papa Auguste de Mayo wana azali kuna azali kozela, alobi ah émission na ye soki elekaki te ye wana alingaki abenga déjà tuna, mais l'heure yango ekoki, hein, ndenge nini émission na bino balobi oyo ezongisaka bino na ntango wana. Na yango tobanda tokobenga wana Yakom, balobi Mutuari Cosmos na nzembo na ye balobi makambo mibale. Makambo mibale nzembo ayembaki na Bantu de la capitale, hein, Bantu de la capitale Yakom ezali wana nzembo na ye ya mibale oyo asalaki na lingomba ya Bantu de la capitale ntango akotaki. Ya liboso ezalaki ebandeli ya mosala, mpe ya mibale ezalaki bongo makambo mibale eboma mokili. Yakom oyo abotamaka na juillet 44 kuna na mboka ya Kinkala. Tolanda wana makambo mibale mpona kobinisa bino baye nyonso bozali kolanda biso bisika na bisika, baye bazali kolanda biso na page na biso ya YouTube, hein, na YouTube ya Chris Lemba balobi le grand mopila ya sika oyo lokomi bwana kobinisa mpe bino bakulutu balobi makambo mibale. Ba numero na biso ya telefone ezali wana, dokopesa bino 06 573 50 00, tozali mpe na 05 703 64 64. Bokoki kokomela biso na banimero wana, dokoyeba bongo kotanga bamakomi na bino ndenge ndenge émission na biso ezali kokende. Toza na bino elongo ntina ngonga ya 16h. Na yango tobenga kuna Yacoms akobinisa biso na nzembo na ye balobi makambo mibale eboma mokili. Makambo mibale ebomi mokili mobimba. Liboso nde likambo ya falanga, ya mibale likambo ya basi, baninga botia matoye. Soki bana mibali balingani lokola bakufa, elenge ya mwasi akoki nde kokabola bango soki akoti na kati ya bango. Na likambo ya falanga, nakanisi bino moko boyebi malamu baninga bokeba o. Nayebi te o, soki bokodute na maloba ma ngai, nakanisi pe te o. Ozali kolanda wana nzembo alobi ya Cosmos Mutuari likambo ya falanga oyo eboma mokili, eh? Akoki nde kokabola bango soki akoti na kati ya bango. Na likambo ya falanga, nakanisi bino moko boyebi malamu baninga bokeba o. Nayebi te o, soki bokodute na maloba ma ngai, nakanisi pe te o. mibali balingani lokola bakufa, elenge ya mwasi akoki nde kokabola bango soki akoti na kati ya bango. Na likambo ya faranga, nakanisi bino moko boyebi malamu baninga bokeba o. Nayebi te o, soki bokodute na maloba ma ngai, nakanisi pe te o. Na makambo oyo kotia tembe te, baninga ba ngai oye. Kende epai ya bazuzi, makambo bakosambaka mosusu yango oyo. Balobi na makambo oyo kotia tembe te moninga, ezali nde makambo wana bazuzi basambaka, hein, butu moi. Bon tout de la capitale nzembo na bango balobi makambo mibale avec Yakos balobi Cosmos Muntwari. Yo kotia tembe te baninga bangai oye. Kende epai ya bazuzi makambo bakosambaka mosusu yango oyo. Likambo tokowelaka likambo ya mbongo na basi eboma mboka o. Ya solo likambo ya mbongo na basi eboma mboka bongo te oncle Tite, ye noko ya bana nyonso ye azali deja wana alobi azali on écoute oncle Tite tozali komona yango, baye bazali kolanda biso kuna kote ya Mengo topesi mbote kuna na papa Ompa Bradel, papa Ompa Bradel tobosani te ndeko ya biso Deli Ompa bango wana kuna bazali kolanda biso na ngambo ya Mengo. Ezalaki wana nzembo ya Cosmos Mutuari na kati ya Bantu de la capitale. Nzembo ya Cosmos alobi makambo mibale eboma mokili. Nsima na koyoka Cosmos Mutuari, ndenge auti kobinisa biso, tobenga wana lingomba oyo bazali kobenga orchestre ya mode succès na kati ya nzembo na bango alobi nabeli maladie ya tension. Maladie ya tension ezali nzembo ekomamaka na alanga nzembo oyo bazali kobenga Bopol, Bopol, Bopol Masia Mina. Bopol Masia Mina azali alanga nzembo oyo atambolaka bongo na baorchestre ebele. Ye alekaka wana na Arok Mambo, alekaka mpe na Africa Fiesta sokisa oyo ezalaki ya Dr Nico, wana ezalaki na bane 70. Na bane 70 alekaki kuna mpe akendaki mpe na lingomba ya oyo bazalaki kobenga Continental. Continental ezalaki lingomba oyo bango basalaki na bane 73 76, mpe abetaki na lingomba ya Tabule Rochero yambo basala lingomba na bango oyo bazalaki kobenga Leyatupa. Leyatupa ezali lingomba oyo bapopole basalaka na Reilema na Manuako, na Manuaku vaku bango wana mabeti mandanda pamba te. Bopol azalaki moyembi, azalaki mpe mobeti lindanda, bayebaki mingi na kobetaka lindanda. Bopol Masamina na nzembo na ye ya nabeli maladie ya tension. Tolobi Popol oyo alekaki na mangomba ebele oyo touti kotangela bino, na Rock Mambo, na Africa Fiesta, alekaki mpe na lingomba ya Continental, ape baki kosala lingomba na bango le ya tupa bango na barilama na bamanuaku. Na nsima Bopol ayebaki bongo kosala lingomba mosusu na bane 82, eyalaki wana lingomba bakobenga yango les 4 étoiles. Na les 4 étoiles bazalaki wana na basirambenza, bautamai, baniboma bango wana, hein, bazalaki wana bamiyembe bazalaki ebele. Nde ndenge tolobi na banzembo na ye asala. Na mangomba oyo aleki, toponeli bino nzembo moko ya, toponeli bino nzembo balobi nabeli maladie ya tension. Maladie ya tension mpona kosepelisa bino baye bozwami kuna na quartier Ngoyo, babosani te baye bazwami kuna na quartier La Poudrière wana lomoni ya Mas, babengi Masengo Jean-Claude ya maman Flavie. Toleka kuna na nzela ya technique oyo esimbami lelo na yemei, balobi Chanel de Gaulle, la légende. Ye nde na émission na biso. Ndenge ezalaka, boyebi, tobeta kaka miziki te, tolobelaka na oyo etali alanga nzembo, epai wapi abandaki miziki na ye, epai wapi abetaki mpe bamiziki yango, na bamiziki oyo, na banzembo oyo asalaki, na banani abetaki na banzembo wana, hein. Donc topesaka nyonso tu wana na kati ya année 60, pamba te ezali kaka te doti miziki, tobandi kobeta miziki bongo non, tolobelaka na oyo etali alanga nzembo, epai wapi abotamaka, epai wapi abandaka mindule na ye, na bandeko na bandeko wapi abandaki na bango. Donc tu wana, hein, na kati ya année 60, soki oyebaki te epai wapi ndeko wana abotamaki, epai wapi abandaki miziki na ye, mais nayebi na kati ya année 60 na moke oyo toza nango, tokoyeba bongo kokabola yango na bino. Tobenga balobi orchestre Mode Succès ya Bopol Masambina na nzembo na ye nabeli maladie ya tension wana oyo ezali wana. Tozali awa na bane 81, bane 81, ntango wana musique, balobi musique ezalaki. Tolanda. Nabeli maladie ya tension, mama, ngai na weyeyeye. Mobalinga moko naponaka ye, azwiki sungusu mpe bayambanda ye. Nakoloba nini epai ya baboti? Bapekisaki ngai na bala ye. Yeye ngai nazoki, libala esuki kaka na nzela. Yeye ngai na wante, baninga bazwi litongi na monoko. Yeye ngai na bebi, libala esuki kaka na nzela. Yeye ngai nazoki, baninga bazwi liseki na monoko. Maladie ya tension, nzembo ya Don Paolo. Don Paolo babengi Bopol na nkombo ya kobotama ezalaki wana Paul Masiamina Mfoko. Nabeli maladie ya tension, mama, ngai na weyeyeye. Mobalinga moko naponaka ye, azwiki zunguzungu epai ya mbanda ye. Nakoloba nini epai ya baboti? Bapekisaki ngai na bala ye. Yeye ngai nazoki, libala esuki kaka na nzela. Yeye ngai na wanze, baninga bazwi litongi na monoko. Nabeli maladie ya souci, mama, ngai nabebi yeyeye. Mobalinga moko naponaka ye, bamute ye motema epai ya mbanda ye. Soni epai ya baboti, baboyaka moto makasi na nge elekaki. Yeye ngai nabebi, libala esuki kaka na nzela. Yeye ngai nazoki, baninga bazwi liseki na monoko. Nabeli maladie ya tension, mama, ngai na weyeyeye. Mobalinga moko naponaka ye, azwiki zunguzungu epai ya mbanda ye. Nakoloba nini epai ya baboti? Bapekisaki ngai na bala ye. Yeye ngai nazoki, libala esuki kaka na nzela. Yeye. Soni epai ya baboti baboyaka moto makasi na nde elekaki. Yeye ngai nabebi, libala esuki kaka na nzela. Yeye ngai nazoki, baninga bazwi liseki na molongo. Ezalaki wana nzembo ya Bopol Masamina. Bopol Masamina oyo tolobi na bino abotamaka na bane 49, atikaki biso na bane 20 2021. Tobeti wana nzembo na ye, balobi nabeli maladie ya tension, maladie ya tension oyo eningisaka na bane 80 81. Nsima ya kolanda wana, dokotanga makomi ya ndeko oyo akomeli biso. Alobi mbote, ezali mbote ye, mbote kombo na ye, mbote, alobi mbote Belvani, kombo na ye Belvani Robino. Belvani Robino azali wana connecté kuna na quartier ya Walf, kuna oyo ezwami kuna na centre ville. Belvani Robino azali kuna na biso kuna na quartier Walf ya centre ville. Nsima ya koyoka nabeli maladie ya tension, tokobenga wana Afriza. Bana ya Afriza baya kobimisa biso na nzembo na bango ya Ozone. Ozone eyemamaki wana na mongongo ya Rochiro na ntango wana, hein? Mongongo ya Rochiro na yango dokopesa bambote na baye bazwami kuna na ngambo ya Mbuku na quartier Djonga. Tomoni wana papa Emmanuel na club de coute na ye nyonso, hein? Mama Austrine, papa Roland, bamama Lidi, bamama Grâce, bango nyonso batangudi ya Mbololo, bamama Chantal, topesi bino bambote kuna na Mbuku, quartier Djonga. Tobosani te. Baye bazali kolanda biso kuna na quartier Ngoyo, hein, mama Sifran mpe azali wana déjà connecté. Mama Sifran na quartier Ngoyo, tomoni mpe papa Martial Ngobila, tobosani te maman Rustel Mubali. Tolanda wana nzembo ya Ozone, Ozone mpona kobinisa balobi bino tu, hein, Grâce Puyol balobi bino wana bozali bolanda wana nzembo ya Ozone, Ozone eyimamaki na mongongo ya Rochero. Batata bokeba na bamama ya Kinshasa, génération ya sika ebongoli makambo. Bana kelasi momekano na basi ya tumba, kokota baniongo, kotepa bilamba na zando, kokamwaka te bilamba bakolataka ekoutaka wapi ye, o wapi ye. Eliza e nakobanga o mili mwana na biso ya mwasi ya bebi akotuta monzele ya tembe na kelasi na sakame na ye talatala na bile nzela nzela akopakola na elongi po balula ye, balula ye. Bamama na ye naloba nini ye, na ndako tokoma lokola bambanda mibale. Ngai naloba ye mpe apiotoli ayebaka neli akolata lokola mwasi ya ndumba. Soki napekisi azongisi te, mama ezali la mode, la mode. Aloba nini ye, ayebaka neli akolata lokola mwasi ya ndumba. Soki napekisi azongisi te, mama ezali la mode, la mode. Elisa e nakobanga o mili mwana na biso ya mwasi ya bebi akotuta monzele ya tembe na kelasi na sakame na ye talatala na mibe nzela nzela akopakola na elongi mpo balula ye, balula ye. Balula ye ebandaka na yango kala, tozali mpe komona yango lelo, hein, bana kelasi misusu na kati ya sac, hein, mwa rouge à lèvres, miroir, beauté nzela nzela. E wana ezali koyemba wana na mongongo ya Alanga Nzembo, balobi Rochiro na Afrisa oyo bande 71. Kisi azongisi te, mama ezali la mode, la mode. La mode balobi ezali à la mode, mwana alobi ezali à la mode, mama ezali à la mode. Ntango wana, hein, na bane 71 déjà balanga nzembo bapiololaki yango, bapiololaki yango, hein, bacomportement wana na ntango ya kala ezalaki na yango mpe tozali komona yango lelo. Dokotikala kaka na Rochereau, dokoyoka lisusu nzembo ya Rochereau, nsima dokokende koyoka bana ya Isifi, bana ya Isifi na ntango wana, Bana ya Isifi ba, hein, clan Isifi, ntango ndenge bazalaki kobenga pa lingomba nani ya Isifi, mais clan Isifi. Biyambo tokóma na clan Isifi, tokoyoka lisusu nzembo moko ya Tabu Ley, balobi "Ma fille". Nzembo wana lokobinisa kuna mama Bazolo Beni, mama na Eden, mama Bazolo Beni, balobi mama na Eden. Tokobinisa ye na nzembo ya "Ma fille" oyo eyembamaki bongo na alanga nzembo Rochereau Tabu Ley. Mpe bino na baye nyonso baza kona biso na kati ya mituka, hein, bongo te Mayulu, balobi biso na bino elongo tozali ti na ngonga ya 16 heures. Bongo te oncle Tite, tolanda wana nzembo ya "Ma fille" oyo eyembamaki bongo na Tabu Ley Rochereau. Likambo ya kobomba sekeleti ye, bomba yango se yo moko. Likambo ya kobomba na motema, kolobela moto te, katumba mabama. Likambo ya mobali na yo die, boyokana se bino mibale. Soki okoloba, soki okoyembayemba, ekokoma nzembo na Kinshasa nzambe. Soki okoloba, soki okoyembayemba, ekokoma ntango na Kinshasa nzambe. Likambo elobeli yo, bomba na motema. Mabe asali yo, tika na kata ndako. Kobosana te bozali libala amafi. Likambo elobeli yo, bomba na kata ndako. Mabe asali yo, tika na se motema. Kobosana te bozali libala tobaki ye. C'est drôle quand même, la vie, hein? 06 573 50 00 de lobby, 06 573 50 00, 05 703 64 64 ezali wana banimero na biso ya telefone to okoki kobenga biso na nimero na biso ya WhatsApp, ezali wana 242 06 573 50 00. Bongo te papa Daniel Ndundu, papa Daniel Ndundu oyo azwami kuna na quartier Bitemo, hein, balobi papa Daniel Ndundu, weekend elamu na yo na mama Flore Mbiene. Kolobela moto te kadu yeye mama. Likambo ya mobali na yo die, boyokana se bino mibale bagatwala ngola. Soki okoloba, soki okoyembayemba, ekokoma nzembo na Kinshasa nzambe. Ya solo, soki okoyembayemba ekokoma bongo nzembo na kati ya ponto, hein? Wana tozali kopesa mbote kuna na papa Blaise Baleke, na autorité Abibi Mwango, hein? Yo bomba na motema. Mabe asali yo, tika na kata ndako. Kobosana Tobosani te papa Kimona Alassane oyo azali na biso kuna na kote na quartier ya Mbota, papa Kimona Alassane. Likambo alobeli yo, tika na kata ndako. Mabe asali yo, bomba na se motema. Kobosana te bozali libala amafi. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Mobali akomi kozanga Akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Keba. Zuwa elekaka ndelo te yo. Ya solo, zuwa elekaka ndelo te. Mama balobi kebisa, kebisa papa Auguste Demayo, balobi bazwa bambote na yo papa. Mpo na yo, mobali akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Mwasi na bala akotisa ngai mama ya boloko e. Kobima na ngai ekomi lokola mwana ya pensionnat. Mwasi atia bandeko na ye bipai biso mpo bakengela ngai die. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Mobali akomi kozanga bakamarade mpo na yo, mobali akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Atielaka satelite likolo ya moto na nga, epai nyonso nakokende mama akolanda. Fami mobimba banso basimba kamera na maboko mpo batala nga. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Mobali akomi kozanga bakamarade mpo na yo, mobali akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Berse. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Mobali akomi kozanga bakamarade mpo na yo, mobali akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Mobali akomi kozanga bakamarade mpo na yo, mobali akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Yaya e yaya, tomoni type na yo awa na Yolo Sud epai ya ya glace, bazokala mpe bakenda na 9 région mpe bakita na pokwa epai ya ya kati motu. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Mobali akomi kozanga bakamarade mpo na yo, mobali akomi kobanga kobima mpo na yo somo. Atielaka telefone rouge epai nasalaka makambo nyonso nakosala, ayebaka tout en direct lokola nasalaka na kompani ya famille. Nazanga liberté mpo te naseka na nga. Zuwa elekaka ndelo te yo, matata na bitumba tolembi yo. Zuwa elekaka ndelo te, balobi mama alobinisi mama bazolobeni, mama bazoli bene, balobi mama na Eden. Ezalaki wana Rochero Tabule, hein, balobi Chanel de wana alobi ye fo abinisa bakulutu malamu, hein, yambo toleka koyoka clan lisifi, clan isifi, hein, na yango tokobinisa lisusu mama Aisha, mama Aisha ya papa Demayo na nzembo ya sapato sapato kuna na bana ya mbota. Nakokata o kozonga o na vie ya pasi oyo nazalaki ntango ya bomwana, sikoyo. Na bamba sapato soka o na meseni tego wana o via kala ondele akende atika Kongo. Na bamba simisi na mesani te, balobi wana ezali vi ya kala. Mama Aisha, tobina elongo ha? Na boyo nakokata o kozonga o na via pasi oyo nazalaki ntango ya bomwana, sikoyo nakoli nakomi motu. Yolingaki kutu na babasimisi to na babasapato soka o na meseni tego wana o via kala kondele akende atika Kongo potobongisa via yo ya mindele na boyo. Nakokata o kozonga o na via pasi oyo nazalaki ntango ya bomwana, sikoyo nakoli nakomi motu. Yolingaki kutu na babasimisi to na babasapato soka o na meseni tego wana o via kala kondele akende atika Kongo potobongisa via yo ya mindele na boyo. Ngai nazongi mpe ya o nauti nde likoko ngai ebongini yo nalakisa baninga nayebi mosala. Ngatembe ezali yo ekoya eyaka. Balobi bango tembe ezali oyo ekoya. Ngai nazangi mpe ya o nauti nde likoko ngai ebongili yo nalakisa baninga nayebi mosala. Ngatembe ezali yo ekoya eyaka. Ngai nazangi mpe ya o nauti nde likoko ngai ebongili yo nalakisa baninga nayebi mosala. Ngatembe ezali yo ekoya eyaka. Nzembo elamu ya bana ya Negro Bond. Yoka la merveille du passé. Kuna tozali kopesa mbote na chef Queen, na kati ya motuka ya oncle Tite. Balobi chef ya mabambote na yo dobini elongo na bino na nzembo ya sapato. Nalingaki na bamba sapato me wana ntango ya kala lobi tembe ezali oyo ekoya eya. Papa Dema ye balobi beluka beluka papa papa beluka, malade katuka. Ezalaki wana sapato balobi nzembo ya Negro Bond. Nsima ya konoka Negro Bond lobi, tokobeta bino lisolo ya clan Isifi. Clan isifi ya ba Evoloko Joker na ba Jina wa Jina. Balobi kuna ezali tole telemo elengi, mais do banda pe na elengi. Clan isifi balobi ezali na elengi, mais do banda pe na elengi. Mbuma elengi, mbuma elengi, nzembo ya Djuna Djanana na kati ya Choc Star yambo tokoma kuna, malembe tokotanga makomi wando ozali komona papa Dimi Ngoma ya pesi kuna lobi ya mabala bonjour azali kotombela weekend elamu na Bazika Mavanda na Régis Matongo na Kapo Kevin Ngolali kuna na base industrielle. Papa Dimi Ngoma, balobi weekend elamu na yo pe papa. Tokotanga makomi misusu balobi ezali wana King Gomez, King Gomez oyo azali oyo azali bongo ko marquer présence na ye. King Gomez azali bongo à l'écoute, azali ko marquer présence na ye, azali kolanda biso. L'artiste Belvani alobi bongo do enregistrer artiste Belvani oyo azami kuna na quartier Nkwiku. Ozali déjà na kati ya famille artiste Belvani dolobi mbuma elengi, mbuma elengi nzembo oyo papa Gilaro alingi kobinisa wana, alingi kobinisa baye nyonso bazali kolanda ye, hein, ba Richard Molokai, ba Vaze, na balobi bango wana nyonso oyo bazali kolanda ye, ye alingi kobina ba, alingi kobinisa bango, hein, Jean Moine Mvili, ba Christian Loketo, ba Paulin, bino nyonso, ba Juventus, ba, ah, bozekela jib, bango nyonso, hein, Richard Molokai, bongo te. Mauve Ciseaux d'or, yo be tobosani yo te, Mauve Ciseaux d'or, tozana yo toujours elongo. Tozana bino elongo ti na 16 heures, balobi clan is. Ah, technique ya Chanel de Gaulle, la légende, balobi yonde. Pamba te balobi Chanel de Gaulle, balobi bino, ba mipila, lobi na 8 heures. Donc vous allez longo. Pas de commentaire, bino na biso. Ndembo wana, suka. Ya solo, ya solo, alobi alanga nzembo atako ozwi mosusu banzaka bekuke ezengi bozibili. Na yango tozali kopesa mbote kuna na papa Roland, na papa Pamphile, na papa Belizer, tobosani te papa Oscar. Bango wana bazwami kuna na Mbuku na quartier Dionga. Bango wana bazali kolanda biso kuna, papa Pamphile, papa Oscar, papa Belizer, tobosani te mama Sifrane na mama Olvin banye kuna. Bango wana bazwami na Pointe Noire mpe kuna na Ngoyo. Balobi mama Sifrane na Ngoyo, mbote ewuti epai ya mama Austrine ya papa Emmanuel. Na modele bamama kanzako frako tuna na Paris yela biso noe. Balobi kuna malembe malembe, ancien modero malembe na volo yoka wana nzembo mbuma elengi, bana Choc Star, tobina tobina, ah, mbuma elengi. En direct de Métro, bonne nouvelle. Chez Wilfried Yachou, la griffe de l'homme. Sekele ya Wilfried, Tuna Papa Fiatier, na Paris. Ya solo, ya solo, mbuma elengi. Balobi tolanda ezaleli ya bakulutu, hein, ezaleli ya bakulutu ezali ya bien. Soki ezali ya bien, landa landa. Ah, papa Gilaro, biso mpe tosepeli, hein, bongo te mama Austrine ya papa Emmanuel kuna na Mbuku. Balobi kilengi na kilengi, toza na bino, tokoyaka kuna mpe na Mbuku, tokomonana. Boda, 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 boda. En direct de Saint-Gilles. Kuna mpe tozali komona papa Anise Mbungu, ye mpe azali kobina. Papa Anise Mbungu ya Blaise Baleke, ye mpe azali kobina kuna. Solema yoka siri wana debs de baba gefao, bazalaki bongo kolingisa na kati ya Choc Star. Agence Pemalou, Agence Asir. Ntango wana clan Isifi ya bana ya Zaiko, pamba te ezalaki attaque moko ya makasi na ntango wana. Ezalaki na ntango ya baevoloko Joker, Jules Shungu Wemba Dio, bamavwela somo, hein, bajina Ifonge. Ntango wana attaque eyalaki ya makasi na kati ya Zaiko. Nde toponeli bino nzembo moko, nzembo moko ya Evoloko Joker, nzembo oyo bazali kobenga Debambongo. Nzembo wana ezalaki mwa nzonzing, hein, ezalaki nzonzing moko Evoloko Joker asalaki na ntango wana bazalaki na Zaiko. Nde ye na Jina Ifu, Jina Ifonge bakendaki kosala nzembo wana mpona koyeba do koloba na ndenge lolobi. Nzembo yango ezalaka nzonzing Evoloko Joker, bayembaki yango na Jina wa Jina na ntango wana. Bango mibale ba musicien na kati ya Zaiko Langa Langa nde basalaki nzonzingi na bango, bakendaki kobimisa nzembo wana, bayembaki yango. Moto ndenge mosusu accompagnaki bango na nzembo wana ezalaka wana le grand-père Bozi Boziana. Bozi Boziana pe ayembaka na ntango wana na kati ya nzembo wana. Mais ntango wana Bozi Boziana azalaki bongo ko evoluer na kati ya lingomba ya Mizoto. Mizoto ezalaki lingomba moko oyo Bozi Boziana azalaki kobeta na kati. Ezalaki lingomba ya Papa Buffalo. Papa Buffalo ezalaki ye moto asimbaki lingomba wana. Nde ntango basalaki nzonzingo wana ya Evoloko Joker na Gina wa Gina, esengaki mongongo moko boye ndenge tolobi na bino, ezalaki wana ya Gina ya Bozi Boziana. Bozi Boziana ayakaki bongo koyemba, pamba te nzembo wana ntango esalamaki, esalamaki na ba version mibale, mais version ya liboso Jules Shungu pe ayembaka na kasi. Nde ntango koloba na clan Isifi, ndenge tolobaki clan Isifi bango na nzembo oyo baza kobenga yango deja Isifi, mais clan Isifi ndenge tolobi alaki ntango wana bamavuela attaque na bango wana, bango bakobenga yango clan Isifi. Nde esalaki kenda kaka na kombo ya Lisifi wana ntango ba Evoloko bakaki bongo kobima na kati ya Zaiko, ntango bakendaki kosala lingomba, esalaki ke na lingomba wana balobaki Isifi wana Jules Shungu Wembanjo abakisaki lokole, donc ekomaki na ntango wana ekomaki Isifi lokole. Isifi lokole ezali ntango bango wana babimaki na kati ya lingomba ya Zaiko Langa Langa. Donc lolobi na nzembo ya Debambongo. Debambongo ezali nzembo ya Evoloko Joker abetaki, hein, na ndenge bakoloba orchestre avant ya la orchestre ezalaki tani kombo ya bango mibale ya ye na Gina wa Gina, donc na Isifi. Dokobeta bino version ya liboso ya nzembo ya Isifi, pamba te kaka na ntango babetaki banzembo oyo na bane 73, hein, 73 esengaki ke na bane 73 Gina wa Gina ayakaki bongo koya malade. Ntango akweyaki malade, akendaki ko se soigner kuna na mboka ya Kisangani. Nde kuna absence esalamaki na ezalaki na vide na esika na ye. Nde wana grand-père Bozi Boziana oyo azalaki bongo ko évoluer na lingomba ya Mizoto ayebaki bongo kokota na kati ya Zaiko. Wana ezali na ba fin 73, fin 73 nde Bozi Boziana ayaki bongo mpona ko remplacer na esika ezalaki wana Gina wa Gina, pamba te ye ayembaka deja na bango na banzembo oyo tokobeta. Donc Gina wa Gina abelaka, akendaki ko se soigner, nde kuna esengaki ke grand-père Bozi Boziana ayaka koyemba na kati ya Zaiko Langa Langa. Pe tango elekaki, tango bango bakendaki ndenge tolobi, babimaki na Zaiko avant bakende kosala mangomba misusu, basalaki Isifu. Ba Isifu ezalaki mingi, ezalaka na Isifi, me, Isifi lokole, Isifi Melodia, hein, wana ezalaki ya ba Gina, ba Gina na Evoloko toujours, tozalaki na Isifi, hein, parce que Isifu, Isifi eli kombo ya bato mibale tango ba Wemba bakendaki. Evoloko Joker atikalaki kaka na kombo wana ya Isifi lokole, Isifi, e alongolaki lokole, atiaki Isifi Melodia. Pe Wemba koto akendaki, Isifi ezalaki ya ye te, mais atiaki maintenant Yoka Lokole. Parce que Yoka Lokole ezalaki lingomba ya Wemba oyo bazalaki kobeta bango tu na ba Benz Bozi Boziana. Topema moke, tokende kolanda nzembo tolobi na bino ya Debambongo. Debambongo nzembo eyemamaka bongo na Evoloko Joker, Gina wa Gina na Bozi Boziana, ezalaki wana nzonzinge basalaka na tango wana. Debambongo na qualité ya son, bokolimbisa, ezali nzembo moko towuti kofuye bino yango mpenza mosika. Liasalaka mbongo, oliaka pe obanzaka. Bakokanela moto likambo bafana tirale bomisi mboka. Kolomboka alobi moto nyonso na mwana na ye, olukaka makambo okozwa makambo. Kolomboka alobi moto nyonso na mwana na ye, olukaka makambo okozwa makambo. Oh, de Bambongo. Oh, mama Veni. Oh, papa Donné. Donné Donabiengo. Kayamaye. Yo olukelanga nzambeli ye yoyoyo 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 yo olukelanga nzambeli ye yoyoyo. Kwempa, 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 bwala ya imatata. Kwempa, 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 bwala ya imatata. Kwempa, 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 bwala ya imatata. Yo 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 we yo yo we yo yo we yo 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 we yo yo we yo yo we Ye ye ngende, ye ye molende, ye ye ngende, mama, ye ye molende, ye ye ngende, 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 ye ye molende. Bandeko ba bolingo, bokamwa te na ndenge bomoni Atona Jina awa bakoyembela bino. Bazali na parc ya Kauka, baza kobeta. Yo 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 we yo yo we yo yo we yo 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 we yo yo we yo yo we ye ye ngende, ye ye molende, ye ye ngende, mama, ye ye molende, ye ye ngende, ye ye molende, ye ye ngende, ye ye molende. Ezalaki wana nzembo balobi Debambongo, Debambongo nzonzingi ya Evoloko na Ifonge, Jina Ifonge na nzembo na ye ya BP ya Mono, BP ya Mono. Pamba te na nzembo oyo tolandi kuna mpe ye azalaki na nzembo medokobeta bino BP ya Mono. BP ya Mono ezali wana nzembo ya Efonge Iseke Ofeta, balobi Jean Pierre Efonge Iseka Ofeta Jean Pierre oyo babengi Jina wa Jina, Jina wa Jina, oyo akoya koya kobinisa biso na nzembo na ye ya BP ya Mono. Jina wa Jina, ye abotamaka bongo le 13 mai 1953. Ye oyo akɔtaki na lingomba ya Zaiko ezalaki wana na bane 69, ntango autaki na lingo Hein, l'année 69 de lobi nde ntango Jina wa Jina ayakaki bongo kokota na lingomba ya Zaiko Langalanga epo kuna amemaki bongo mopepe ya makasi pamba te na banzembo oyo akompozaka kuna oyo abetaka na kati ya Zaiko Langalanga. Na yango nde loponeli bino nzembo tolobi bepe ya munu. Tolanda wana bepe ya munu ya Zaiko mpona kobinisa. Balobi bamituka bamopila bamopila na bino baye bozonga na biso na bandako. Balobi banimero na biso kaka mibale: 06 573 50 00 05, 703 64 64. Nzembo ya bepe ya munu ya Jina wa Jina. Tunakanga, tunakanga bepe, tunakanga ketwa munu yo bepe. Kopo ya nzamba tokomele na tombele mwana mboka aperitif bonkoko. Ozali wanga watalo na pusa kobondela yoko mwana lake bakumu bazombelanga yo motema ya munu yoyoyo mama. Tina nini bakopekisanga nola joli epesinga malade pepe mama. Eske nakomi pondo ya zando nayeba nalamulu mama bolingo bakakolaka te nalula yo na nini na kitoko ya kobotama loposo ya nzoto matiti mingi ajude ya malonga eshwa ya motema ekotindanga nalanda banzakanga yoyo banzakanga pepe yoyo yoka yanga limbola banzakanga yoyo banzakanga pepe yoyo yoka yanga limbola. Banzakanga yoyo banzakanga pepe yoyo yoka yanga limbola. Oh bébé. Bepe ya munu, bepe ya munu, nzembo ya Jina wa Jina. Tozali kobinisa wana bebe Lili Mopila, tobosani te Logan Mopila, ah, capitaine de l'équipe Grâce Puyol. Tozala bino elongo ntina ngonga ya 16 heures. Différence yo yo Daime pepe Oh basi Ajide nanga likei nanga ya zozo tika na batela soki likweli pasuki nakozwa mosusu te mama. Beauté naturelle yoka position ya zina motema pe yo. Beauté naturelle mama yoka limbola shungu na mavwela. Ah, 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 ah. Mais oui, mais non. Bien, c'est d'accord. Non, c'est accordé. Bozali kolanda wana attraction, attraction oyo bazali kobenga yango ififi, mavuela somo Jules Shungu Wembajo Evoloko Joker. Bozali koyoka wana ndenge bazali komata. Awa ezalaki wana avant le grand-père Bozi Boziana ayaka na kati ya lingomba. Ezalaki wana nzembo ya Jina wa Jina, bepe ya mono, bepe ya mono. Jina wa Jina auti kobinisa biso na, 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 na attaque chant wana bakobenga isifi. Ah, yambo tokende kuna dokotombela anniversaire elamu, anniversaire elamu na maman Verène Tombe. Balobi maman Verène Tombe, hein, ya papa Salomon, balobi joyeux anniversaire na yo mama. Profite na mokolo na yo, tika Nzambe akokisa. Mama Verène Tombe lisusu, joyeux anniversaire. Tolandi wana nzembo ya Jina wa Jina. Balobi, ah, bango wana bazalaki na lingomba na bango ya Zaiko kuna. Dokobenga lisusu kaka moko oyo ye nde ayaki koremplacer, pamba te dolobi ntango Jina wa Jina akweyaki malade na bane 73 nde kuna grand-père zai, grand-père Bozi Boziana, oyo azalaki bongo kobeta na Mizoto, azalaki kobeta na lingomba ya Mizoto, ayebaki bongo kozala moko ya lingomba ya Zaiko Langalanga. Wana ezali na bafin fin vers bafin d'année ya 73, ba octobre 73 dokoloba bongo. Nde na oyo etali le grand-père Bozi Boziana, Benoît, Benoît Mbenzo Ngomboni, ah, Ngomboni Bokili Benoît Mbenzo, oyo abotamaki le 28 septembre 1951, mokili mokili banzembo ya monene, abeta na mangomba ndenge tozali koloba na grand-père Bozi Boziana. Na nsima na yango ya Yoka Lokole, azongaki lisusu na Zaiko, azongaki lisusu na kati ya Zaiko Langalanga. Nsima ya Zaiko Langalanga, akendaki ntango basalaki lingomba na bango ya Les Sept Patrons, bango na baevoloko, badido yongo, hein, bapepi Fele Manuaku. Na ntango wana, basalaki Les Sept Patrons, ye azalaki mpe na bango na bane 81 wana ntango basalaki Langalanga Stars. Nsima ya Langalanga Stars, akendaki, alekaki mpe na kuna epai ya Ben Nyamabo wana na Shock Star, na Shock Star epai ya Ben Nyamabo wana, bango bazalaki lisusu elongo mpe wana dokoloba na bane 86, ah, bane wana na bane 86 Bozi ayakaki bongo kobima, pamba te ntango akendaki na basala longo Langalanga Stars, bake na, ake na Shock Star epai ya Ben Nyamabo, babeti kuna na banzembo oyo boyebi, basondo koti, hein, boyeba nzembo abeta ya malonga kuna. Mais na bane 86 bazwaki mwa kokoso kuna, esalaki ke grand-père Bozi Boziana alongolaki na kosala lingomba na ye ya Anti-Choc oyo boyebi, oyo emema ye ya oyo boyebi na kati ya Anti-Choc. Boyebi banzembo lokola ba Reine de Saba, ba Eveline, banzembo ebele, balobwaku, badukure. Mais na banzembo oyo ya sala, toponi bino nzembo moko grand-père Bozi Boziana asalaka ntango azalaka na Zaiko, ndenge balobaka nzembo na ye ya liboso na Zaiko, Mandendeli. Mandendeli ezali nzembo ya grand-père Bozi Boziana na kati ya Zaiko. Ezali nzembo wana ezalaki wana, ah, na bane 74 ntango ayakaki. Nde lobi na bino, ye ayakaki Zaiko na bafin fin d'année 73 ntango ndeko Jina azwaki malade, akendaki bongo kosesone na Kisangani. Ndeko na esalaki ke we Bozi Boziana ayaka, pamba te ntango wana atake ekomaki bongo Bozi Boziana, Evoloko, Jules Shungu, Wembadio mpe na Mavuela Somo, toujours na lindanda Pepe Feli, tete toujours Papa Feli Manuaku, mpe na batterie ezalaki bongo na Ilo Pablo. Ilo Pablo dokobeta bino banzembo na ye na lokola ya matata na mokolo ekoyaka. Ba Ilo Pablo balaki wana, batedi Sokami toujours na lindanda, hein, Todi Sokami azalaki bongo na rythme kuna, solo ezalaki bongo na misapi na ye moko Pepe Feli Manuaku. Tolobi Mandendeli. Mandendeli ezali nzembo oyo grand-père Bozi Boziana asalaki ntango azalaki bongo na Zaiko na bane 74. Donc tolobi nzembo na ye ya liboso na kati ya Zaiko Langalanga. Mandelina azalaka mwasi ya Bozi. Ah, Mandelina azalaka bongo mwasi ya Bozi oyo azalaka ndeko, Mandelina azalaka bongo ndeko ya Lita Bembo, azalaka bongo ndeko ya Lita Bembo. Ah, mindule ezalaka bongo ndeko ya Linda Bembo. Mandendeli oyo le grand-père. Benze Boziana ayembaki. Tolanda nzembo. Mutu mobimba nga nalali te, nataneli nde tongo na libanda mama, naze kolelalela yoyoyo ebelingo oye, kanisa nano moke mama, ndenge tobandaki ye. Moninga nanga motema nakozwa yo nde wapi ye, babomba yo na kati ya esanga, moye namona yo ezali te bolingo ye. Elingo nanga boye opanzaka, nasalaka misa mai te soki obominga na poli. Oyeye, oregretenga na nsima, nsima lamuye, kosala soni te, lobi na ngai oyo nakolela yo. Na ntango oyo kaka rythme Kavasha, boza kosentir rythme Kavasha toujours. Dolobi na bino ntango oyo attaque ezalaka na Evoloko Anto Shungu Wemba Dio Mavuela Somo na ye moko balobi grand-père Bozi Boziana misapi ya Pepe Feli Manuaku drum kuna na Ilo Pablo Teddy Sukami na José Landu bazalaki Mvwa Kambeka toujours na oncle Bapius bango nyonso wana yoka somo zali kolangalanga 74 Mandendeli. Kasi nakobanga nga na yo tokabwana ezali wana nzembo ya Bandendeli oyo bozali kolanda na kati ya groupe ya Zaiko Langalanga oyo ezali wana bane 74 bongo te papa Guilaro ya Richard Molokai. Wolo wolo wolo, wana ezali wana bakri wana na ntango wana bozali koyoka na Jules Shungu azali komata. Ah, lingomba ya ezali ko balobi attaque champ bazali kobenga bongo isifi na tako wana ezalaki bongo kosakana te. Isifi wana na ntango bango babimaki kuna bakendaki mpe kosala lingomba oyo bazali kobenga ndenge tolobi na bino isifi. Ifi elaki na isifi melodia, isifi lokole, isifi melodia ezali wana ntango Evoloko na Vajo Wambenga balingaki bongo komatisa lisusu lingomba. Mais comme tokopesa mbote na kulutu ya biso na mokonzi, kulutu Fabien Obongo, balobi mokonzi weekend elamu na yo na libota na yo, nde tokobinisa mokonzi na biso, balobi tokobetela ye nzembo oyo, nzembo ya Ngwashi Tembo. Ngwashi Tembo oyo ayebana azalaka na OK Jazz, abetaki mpe banzembo ebele. Toponi bino nzembo na ye moko ya Mboyo. Mboyo osala ngai nini, ezali wana nzembo ya Ngwashi Tembo. Ngwashi Tembo tolobi oyo azalaka bongo na Lumbumbashi, azalaki kobetana kuna na Lumbumbashi na orchestre ya Baba Gaston. Baba Gaston ye azalaki kobeta kuna mpe nsima ya bane, nsima ya bamvula ayakaki bongo na Kinshasa. Ntango ayakaki bongo na Kinshasa, ayakaki kosala lingomba oyo bazalaki kobenga Sontima. Na Sontima wana asalaki lingomba wana mpe ayembaki na basamangwana na lingomba oyo bazalaki kobenga Tangwa. Tongwa wana na bane babetaki kuna mpe na bane 77 bayebaki kosala banzembo misusu na bafestival, lingomba oyo bazalaki kobenga Festival ya Zaire. Kaka oyo etali Ngwashi Tembo oyo ayembaki bongo na ba stars, na ba starzo, hein? Asali banzembo ebele na oyo boyebi neti ba shauri ya oyo bayembaka, oyo eyembamaka mpe na Mbilia Bel na ntango wana. Donc na bane 79 81 azalaka moko ya lingomba ya OK Jazz, azalaka moko ya lingomba ya OK Jazz. Nde na yango na banzembo oyo asalaki ntango azalaki na kati ya ba OK Jazz, asalaki banzembo ebele neti bazala sérieuse, balembi banzembo ebele. Nde dolobi loponeli bino nzembo moko, osalanga osala ngai nini, osala ngai nini ya Bantu de la Capitale te, oyo osala ngai nini ya Mboyo. Mboyo oyo eyembamaka na Ngwashi Tembo ntango azalaka bongo na kati ya lingomba ya OK Jazz. Donc toloba Mboyo pamba te so lobi osala ngai nini, bandeko mosusu bakokanisa ya Bantu de la Capitale. Mais ya Bantu de la Capitale ekoya, ya Bantu de la Capitale oyo eyembamaka, oyo ekomamaka na Lambert Kabako eza koya. Toujours balobi kaka na kati ya ne 60, toujours toujours bande na bino ba souvenir, bongo te papa Demayo. Tobeta kuna Mboyo osalanga nini ya Ngwashi Tembo. Toboyani na yo pamba te o diyo bambanda baleki mingi mboyo, kanisa la vie ya lelo yo. Kanisa la vie ya lelo, yoka nzembo ya Mboyo. Mapasi tomoni ngai na yo lelo, bongwana unga moto mabe o okokanisanga soki lelo oboyi ngai, baoyo bakosi yo bango bakoprofite. Zala mayele o chéri Mboyo e, kanisa mosika to Ya solo, kokanisanga soki toboyani, Bango oyo bakosi yo bakoseka yo, mais zala mayele, Yoka banzembo ezalaki koloba. Zala mayele o chéri Mboyo e, kanisa mosika touti. Na mosika dokopesa mbote na kulutu, balobi kulutu angana ya Wabagi, Wabagi Petroni. Dokopesa mbote na mama Yoyo ye, balobi madame Kanga, mama Marceline Ntiba, balobi ye wana azwami na mboka ya Brazzaville. Na nzembo ya Mboyo oyembami na Ngwashi Tembo, kulutu angana ya Petroni, tolanda. Okokanisanga soki lelo oboyi ngai, baoyo bakosi yo bango bakoprofite. Zala mayele o chéri Mboyo e, kanisa mosika touti. Okokanisanga soki lelo oboyi ngai, baoyo bakosi yo bango bakoprofite. Zala mayele o sheri moyo e, kanisa mosika touti. Banzembo bayoka yoka yoka ntango ya boye, ah, okozwa yango wapi kote, ah, ntango wana na nganda sangami, ah, oza koyeba ti kuna na mboka ya Brazzaville, ah, sangami eza kopesa oyoka nde banzembo ya boye, barythme ya boye. Chéri Mboyo, ah, oyo ngai mama balobi, mama Marceline. Kelly Malala. Au management. Onzalaka. Okokanisanga soki lelo oboyi ngai, baoyo bakosi yo bango bakoprofite. Zala mayele o chéri moyo e, kanisa mosika touti. Eh, mayoyo okokanisanga nakanisa te, ah, mayoyo. Nalobi kulutanga na ya wabaki Petroni na mboka ya Brazzaville, yoka basouvenir oyo ntango tozalaki na kulutu. Mosika touti. Mboyo osalinga nini ye? Mboyo otiyanga wapi yo? Oh, oh. Nakufa. Nakufa nakoma na ngai nyama, balobi likambo te. Mboyo ayoka banzembo. Tozali kobinisa bino wana na kati ya bamituka. Ancien modero, tobina elongo. Lembe nalembi mama, nga nalembi yoyoyo, nazongeli nano mama mpona consolation. Absence na yo noki ye tourmente ngai yo. Zongela ngai ye, nga nakoluka yo. Zongela ngai, nasala nini ho? Na mapasa. Kolinga na yo. Oh, oh, kitoko na yo chéri. Oh, oh, ezali na yo mama. Chéri na ngambo yoyo, bizu ya motema. Naleli chéri bizu ya motema. Zongela ngai ye. Zongela nga mama. Mwana mama ye. Oh, oh, chéri nanga maboko polele. Mboyo osalinga nini mama? Mboyo otiyanga wapi yo? Oh, oh. Nakufa nakoma nyama likambo te. Eh. Nakufa nakoma nyama likambo te. Eh. Nalembi mama, nga nalembi yoyoyo, nazongeli nano mama mpona consolation. Absence na yo noki ye tourmente ngai yo. Zongela ngai ye, nga nakoluka yo. Zongela ngai, nasala nini ho? Chéri na ngai yo, eh, eh, kitoko na yo chéri. Oh, oh, ezali na yo mama. Bizu na ngambo yoyo, bizu ya motema. Naleli chéri bizu ya kitoko, eh, chéri na ngai. Tu m'as déçu, tu m'as déçu, chéri na nga. Maboko polele. Mboyo osalinga nini mama? Mboyo otiyanga wapi yo? Oh, oh. Motema. Nakufa nakoma nyama likambo te. Eh. Nakufa nakoma nyama likambo te. Eh. Nalembi mama. mama, nga nalembi yoyoyo, nazongeli nano mama mpona consolation. Absence na yo noki ye tourmente ngai yo, zongela ngai ye, nga nakoluka yo, zongela ngai nasala nini ho, bizu na ngai ye, oh, kitoko na yo chéri, oh, ezali na yo mama, bizu na ngambo yoyo, kitoko nakufa ye. Kitoko na kufa. Ngwashi Tembo azali wana kobinisa biso. Papa Gila Rotika, esengo ezali awa donc makinu na kati ya studio na biso ya BFM. Bino moko bozali kolanda kuna, balobi awa ye mabala azali kokata makinu, bozali kolanda wana nzembo ya mboyo osala ngai nini. Papa Blaise Baleke balobi bina bina malembe, bina malembe. Tokobinisa kuna mpe kulutu olele oyo azwami kuna, kulutu olele ya mama Marise, bango wana bazwami kuna na quartier Vindulu. Tobosani te kopesa mpe mbote na kulutu Julien Okabango. Nakufa, nakoma nyama likambo te. Nalembi mama, nga nalembi yoyoyo, nazongeli nano mama mpona consolation. Absence na yo noki ye tourmente ngai yo, zongela ngai, nga nakoluka yo, zongela ngai nasala nini ho, chéri na ngai ye, oh, chéri na nga chéri, oh, bizu na nga bizu, chéri na nga mboyoyo, bizu ya motema, naleli chéri, bizu ya motema, zongela ngai yo, mwana mama, maboko polele. Moyo osalinga nini? Moyo tianga wapi yo? Oh, oh. Nakufa, nakoma nyama likambo te. Nakufa, nakoma nyama likambo te. Woso, ma, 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 woso, ma, ma, woso, ma, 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 woso. Ekete, Ouais, wakaye, wa, wa. Engwashi, engwashi, engwashi abinisi biso, tokogarde kaka même rythme. Tokende mosika te, kaka na ndengo wana tozali kokende maleme maleme na suka ya émission na biso, tozali kobina na bino elongo. Engwashi na nzembo na ye ya mboyo kuna tokobenga nani? Tobengi wana le prince Y, kotika bino na posa te, tocontinue kaka na même rythme, même rythme ya solo, mbanda mwana bitendi, tobina elongo. Mpona kipaka mobali na nga te na ndako, mpona silika zwelinga mwana bitendio, mpona yebi ezaleli ya mobali na nga, ye azelaka nga se bana bitendio, bazwelinga mbanda ya mwana bitendio. Mbanda ya mwana bitendi yango kaka na yo balobi, mama, mama, mama yoyo, mama Marceline, mama na Consolation Kanga. Balobi oyo nde ya yo, balobi yamba ya yo bambote pe weekend elamu ye azwami kuna na ngambo ya Brazzaville, mama yoyo, mama na Nicole, balobi yayanga na ya Nicole Ntiba, mama na Noguez Novianique Mobon. Na gagné, oh, oh, na domina motema ya chéri, nga nalalisaka mbanda na libanda. Na ganye oh, nasukisa komo ya mbanda. Ngai natutaka tolo nakoma likonzi ye. Na ganye oh, nadomina motema ya sheri. Ngai nalalisaka mbanda na libanda. Na gagné Coupe du Monde. C'est vrai, hein? Ah ouais. Tonton. Na gagné oh, oh, nasukisa kombo ya mbanda. Ngai natutaka tolo nakoma likonzi ye. Na gagné oh, oh, nadomina motema ya sheri. Ngai nalalisaka mbanda na libanda. Na gagné oh, oh, nasukisa kombo ya mbanda. Ngai natutaka tolo nakoma likonzi ye. Na gagné oh, oh, nadomina motema ya sheri. Ngai nalalisaka mbanda na libanda. Ya nini natuna banda mama mwana bitendi o bando yelinga na tembe mpo na sheri o nakoma likonzi ya ndako wapi ntango ya koloba. Sheri na nga, shushu na nga, naloba nini o? Tobima mpo bamona ndenge olingaka nga o. Sheri na nga papa, fiera motindo o. Nabengaka ye Dario, kombo na ye oyo alolango. Ya nini natuna mbanda mama mwana bitendi o bando yelinga na tembe mpo na sheri o nakoma likonzi ya ndako wapi ntango ya koloba. Nguya sheri na ngai komplike o kolia po alia kaka na bondela o kolata po alata kaka na kota ville o nabengaka ye mena kombo na ye oyo alolango. Ya nini natuna mbanda mama mwana bitendi o mbando yelinga na tembe mpo na sheri o nakoma likonzi ya ndako wapi ntango ya koloba. Na libala na ngadi ye nayebi mbanda te o mbanda mwana bitendio nakiparien o nalata lofundu lokola biju nazali na ntango te natuna mbanda e mama yoyoyo. Ya nini natuna mbanda mama mwana bitendi o mbando yelinga na tembe mpo na sheri o nakoma likonzi ya ndako wapi ntango ya koloba. Sheri na ngai, shushu na nga, naloba nini o? Tobima ngo mpo bamona ndenge olingaka nga. Sheri na nga papa, fiera motindo o. Nabengaka ye Dario, kombo na ye oyo alolango. Ya nini natuna mbanda mama mwana bitendi o mbando yelinga na tembe mpo na sheri o nakoma likonzi ya ndako wapi ntango ya koloba. Na libala na nga di ye nayebi mbanda te o mbanda mwana bitendi nakipaka te o nalata lofundu lokola biju nazali na ntango te natuna mbanda e maya kaka na bondela o kolata po alata kaka na kota ville o. Balobi goût ya chéri na ngai compliqué compliqué. Ah, mbanda mwana bitenzi, le prince YM mbanda mbanda likaka mwana bitenzi ya bongo te. Kuna dokopesa lisusu bambote kuna na mama Austrine na baye nyonso bazwami kuna na club de coute papa Emmanuel na mboka ya Mbuku na quartier Dionga. Nakipaka te o nalata lofundu lokola biju nazali na ntango te natuna mbanda mama yoyoyo. Ya nini natuna mbanda mama mwana bitendi o mbando yelinga na tembe mpo na sheri o nakoma likonzi ya ndako wapi ntango ya koloba. Mbanda ya mwana bitendi, toujours manda mwana bitendi. Donc garder même rythme. Dokene luka nzembo mosusu oyo bakulutu babinaka kala. Dobenga wana Lambert Kabako, Lambert Kabako na Bantu de la capitale oyo ezali wana bane 81. Lambert Kabako na Bantu de la capitale balobi nzembo. Osala ngai nini, osala ngai nini, bato bayimi na nkombo mosusu ya mama Alphonsine. To garder même rythme. Toza kokoba na bino sukasuka, tozokende malembe malembe na suka ya émission. Tobenga wana Lambert Kabako, Lambert Kabako na nzembo na ye ya nzembo na ye mama Alphonsine. Lambert Kabako oyo atikaki biso le 23 juin 2018, mais azali kaka elongo pamba te banzembo na ye, banzembo na ye, banzembo na ye tolanda. Toyaka nzembo oyo papa Ngoma Tete, tokoyeba bongo kobeta nzembo na yo ya mfumbwa ya Verkis. Papa Ngoma Tete oyo azwami kuna na Ngoyo. Dolanda nzembo elengi. Nabombela yo utakala e likambo se ya lamulu oyo ekomisa basusu bana bake. Ah, kulutu kulutu, balobi ye nde, ah, mokolo basouvenir, mama Yoyo, mama Marceline, madame Kangaye, balobi masos dolanda. Yo balobi banzembo oyo yo moto tiaka ngango na moto a hein, kulutu ozoyeba. Ah, ye wana azwami kuna na ngambo ya Brazzaville, hein? Ah, mama na Rustel Mobali. Nzambe akela yo seli apona solo mokolo ya bopemi. Bolingo ekomi na suka, ntina nini na bomba? Nakolinga yo chéri Francia, nakopesa motema se mbala moko. Oyo bakosengilia yo totika na pasi ya pamba, ya ngai na yo se libala. Nasala zuwa se na ntina bote oyo nalingi te tokabola ngai na moto. Nasala zuwa se na ntina kitoko oyo Nzambe atindela ngai na se. Yo na Ngondo Maria bokokani. Show, show. Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo. Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo. Nabeli bongo mama, o mama, nakoti tikumbi ye Nzambe oseli ye yaka obikisa ngai na pasi oyo, yaka olongola ngai motete ya basouffrance otikela ngai ye Alphonsine. Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo. Nga nazangi maloba o mama. Ah, Ponton la belle. Nga nabangi koloba na yo. Agatha. Otianga wapi yo mama, osalanga nini oseli olesanga nini e mama, makita talelanga likambo oyo ngai wayo mwana na bandi kominyokwama. Mwasi oyo atambwisi ngai moto mama nayebi te naloba nini seli nakomi ndenge yaka obikisa ngai na pasi oyo, yaka olongola ngai motete ya basusi okumbisa ngai ye aselie. Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo. Show, show. Ebongo eske likambo yango etali yo? Lana. Wapi Monica? Balobi nzembo ya Bantou de la capitale, Bantou de la capitale ya Lambert Kebako. Ah, tozali kopesa toujours balobi kuna na mboka ya Mbuku, balobi bango kuna moyen kaka te, moyen kaka te, balobi esi ebebi, ebebi nango bande ba makino ezali kuna. Lokola baye bazami kuna, hein, papa Sita Casimir bongo te, hein, Yamas, dolanda wana Bantou de la capitale osala ngai nini? Kuna mpe na ngambo ya Vindu ozali kopesa mbote mpe weekend elamu na papa Batontu Edouard na maman Malanda Césarine, bango wana bazami lobi kuna na quartier Vindulu, bango mpe bazali kolanda biso. Na kopesa mpe mbote kuna papa Jean-Claude na maman Rufine, bango wana bazwami kuna na quartier André Jacques. Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo o ngai nazangi maloba o mama ngai nabangi koloba na yo osalanga nini oseli otianga wapi yo mama osalanga nini yeye makita yokelanga likambo oyo mama ye ngai wayo mwana nabandi kominyoko mama show show naloba nini nga nakomi ndenge mpo na labu eske kolinga moto ezali nde lisumu nayeba ye yaka obikisa ngai la pasi oyo yaka olongola ngai motete ya basouffrance otikela ngai ye aselie Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo nabeli bongo mama nabeli bongo mama mwana te nakoti tikumbi ye enfancia napakoli ngola na nzoto e kobima na ngai ekomi ya soni mama singa ezolave etubila munu we singa ezolave sondila munu mama obangi mezolange zola yanyo singa ezolave etubila munu mama aselie Mama Francine, mama lobela ngai nini ye osala ngai mpo nakoma zoba boye yoyo ee mpo nazanga ta maloba o miso na yo. Jericho oyayaya sukisa. Ezalaki wana nzembo ya Bantu de la Capitale, osalanga nini, oyo ekomamaka na Lambert Kabako. Malembe malembe, tokomi na suka ya émission na biso. Tokokende wana koyoka nzembo ya Mfumbwa. Mfumbwa oyo ebetamaka bongo, ezalaka wana nzembo ya Verkis Kiamangwana Mateta, hein, oyo abotamaka le 19 mai 1944. Nzembo ya Mfumbwa, tokoyoka yango. Papa Ngoma Tete Alphonse nde azali wana kobinisa mwasi na ye, azali wana kobinisa mwasi na ye, Mama Clémentine Makaya. Mama Clémentine Makaya, bango wana bazwami kuna quartier Ngoyo. Papa Ngoma Tete, hein, ye azali bongo moko ya bafidèle auditeur ya antenne, balobi bongo, hein, ya émission na biso, balobi année 60. Tolanda nzembo ya Mfumbu. Kotuna kotuna na lemayo ya monyama, boyebi balinga bakoyebisa na ndima te. Nakokufa na tembe ya bozoba. Nakomaki kolobaloba epamba, naboyaki balinga epona lamu. Conséquence diye emonani, décision prise. Olukaki tovanda e, e, e. Olukaki tosala libota e. Olukaki obebisa libala na ngai. Olingaki napesaka mbanda aliaka. Olukaki baseka ngai na baningai. Eh, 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 na boy omesene kovanda libala te, omesene kolukaluka ezamba nyonso. Décision prise. Bolingo ya Animal. Mfumbwa mfumba oyo ebimisi papa Ngoma Tete na mama Clémentine Makaya kuna na quartier Ngoyo. Toyeba mpe kosukisa émission na biso. Balobi bozalaki ebele, tosepeli na biso, bino bosepeli makasi lokola baye basepeli kuna na ngambo ya Mbuku na quartier Dionga. Club d'écoute papa Emmanuel, nayebi kuna basepeli, hein, bino mpe kuna epai papa Kevin Mabika bosepeli, bosepeli. Tozalaki na bino elongo, hein. Tolobi ngonga ezali ngonga, tokokutana biso na bino lisusu mokolo ya mardi na ngonga ya 14h. Mais tokoyebisa ete, hein, bongo te, hein, bamopila ba, ba Grâce Puyol balobi lobi lobi mpenza na 8h toza na bino elongo, hein, pamba te match ya le 4 ezali wana. Balobi putulu ekomata makala, hein, balobi makala ekomata me putulu ekotikala, pamba te bokomona kuna mpenza mbanga mbanga te. Mais le 4 septembre, match wana, balobi tika tika. Ah, donc toza kobongama mpona match ya le 4 septembre ekozala wana entre bachauffeur na bandeko ya BBFM, hein. Donc ozala bongo elongo na bino. Balobi match wana tokobeta yango le 4. Lisusu tokotombela anniversaire elamu. Balobi joyeux anniversaire na maman Vérène Tombe, hein, maman Vérène Tombe ya papa Salomon. Balobi encore joyeux anniversaire Mangudi. Tokoyeba kotika bino na nzembo ya Beyanga mpe tokoyeba kokutana biso na bino mokolo ya mardi. Tozalaki elongo na bino na 14h, awa ekomi 16h. Toyebi tokoyeba bongo kosukisa. Ezalaki wana émission na bino bolandaka, balobi année 60, oyo esimbami na ndeko na bino, balobi ya mabala de Ben Mabruk. Technique ya lelo esimbamaki bongo na masapi ya Chanel Dego, la légende. Donc tokutana biso na bino mokolo ya mardi. Ben Logan, hein, bébé Lili, bobosana te, lobi tozali elongo, hein, bongo te oncle Tite, ah, ancien modero. Balobi biso na bino mokolo ya lobi. Totiki bino na nzembo lobi ya Beyanga oyo emamaki bongo na mama Mbiliabel Moseka. Bongo te mama Austrine, balobi bozela biso kuna na Mbuku, hein, après match ya le 4 tokozala wana na mboka ya Mbuku, hein. Eloko nini yo natomboka, nakozwa réponse nini yo? Moto soki akoli na ezaleli banda na bomwana na ye, akoki kosilisa na mokolo moko te. Tika asala, nakoswanaswana se pamba, ezali motindo na ye. Nandima mabe, nalingi ye, ebongi na vanda na nga. Libala oyo babanda bipai biso, nakotisi moto na singa epai ya mpasi yo. Nazali netumbu na motema, kasi nalingisa ye. Akoki kosala na sika soki abimelinga, nakozanga liloba napesa ye.